Okota lokola mwana malongi okoti otie mpe kaka boye tout ça. Ah, nondi. Oh, naloba mabe. Sikoyo oloba nini kokota su ya, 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 ya entrée ya, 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 ya Ferre na Genève. Est-ce qu'il y avait eu du wow na kati ya Genève wana? Kokota na so ekomi su mpe kaka problème. Akotaki ndenge nini? Ka ndenge akotelaki na Adidas Arena, ka nde akotaki ti. Mais soki ozo plaire ye, problème nini eza nini? Non, hein? Papa. Kokota Ferre wana te, wana te. Mwana malongi. Wana mwana malongi. Ba Nigériens, ba Tanzaniens, ba Sud-Africains. Bango bazalaki ebele ebele donc moto ando obunda na bango seule mission ando obunda na bango ezalaki kaka Fally. C'est Fally en fait. Ye ka moto abanda kobeta, banani babanda kobeta. Ye ka moto azala kobeta. Abeti asali so asali abimisi calendrier na ye ba tournée na ye nyonso to ezala kokokisama. Ozomona. Donc ye ka moto azala kobeta à l'époque Ferre azobeta te, Héritier azobeta te, Wera azobeta te, Koffi azobeta te. Tokendaka concert tomona Ferre azobina akotaki ndenge nini c'est-à-dire eloko oyo ezolekela biso eloko ata tokendaki francophonie tomoni makambo oyo tomona te na Congo. Esala ye bato bien. Ben oui, ba jeu de lumière wana ebeti boye pu ekei boye papa Bill Clinton abimi asali ba saper ozomona togangi tokei na bandako tobi non totikala omona makambo wana te. Mais Ferre Gola obetela biso concert, c'est vrai que tu as ba oye po bato bayoka yo ndenge oyemba. Batiela biso un plus. Donc Alain ya mongongo a Ferre na ba concert du nouveau eza te. Du nouveau eza te. Spectacle eza te. Na bilamba bato balobi Ferre hein? Na bilamba sika. Oyo abakisi. Na bilamba sika po veste wana bleu wana. Ferre Gola. Werrason bien te. Te a azwa vraiment temps ya kofanda na Wera ma banda okipe mambo Wera azosala te. Ba stratégie ya Werrason. Avant ndenge nini okotela concert, cheval moko be ya hélicoptère, moto. C'était pas un bon élève de ça. C'était pas un bon élève. Et pas Wera. En fait, Ferre Gola banda otia na mutu na ye déjà que nga pe na apporta un plus na Wenge. Par exemple, salle wana oyo ba publier wana ya bato plein wana eza ya sa ya ya image à faire te. Eza image à 50 cents. Image ozolakisaka oyo ezotambola na ba réseaux sociaux, photo wana etambola wana bato salle mobimba eza image à faire te, eza ya 50 cents. Balongoli yango bazwi yango, bato bazwi yango mpe 50 cents batia yango eza concert à faire. Ferre asali plein ndenge wana te, mais bato bayaki. Ozomona? Donc différence eza yango wana. Fally na ba concert ne ça paraît trop organisé par rapport ya ba concert ya Ferre. Mingi mingi ezalaka ndenge wana. Nondi kotala concert ya Ferre wana bato ya balabala, kotala concert ya Ferre tozomona Ferre eya na nzembo mosusu aoyemba ba émission esengi ba intervenir micro oyo leader ye moko Ferre azoyemba, il faut ba musicien bayo oyembela yango. Mais ba biloko wana pas Ferre, pas Fally plutôt air moko tomonaka yango te. Différence eza nini? Ferre Gola ya te po azwa un plus c'est pas Wera. Nayebi te soki ba 12 basala yango bango nyonso te. Maman ozoloba ozopesa yango? Ben oui. Ferre Gola ayaka maison mais pas eloko te pas azwa eloko te à part kobonga la vie na kosala kombo azwa ni oyo namonaka Ferre asala ba caractéristique musicale ya Werrason. Aza yango te? Ferre azwa yango te, Ferre akopia yango te. Papa. Ventoni. Wera akondimi soki aleki Michael Jackson na succès. Akondimi soki ala kisi fort. Ventoni. Tama masala biso na double Atlantique. Tala ekoteli na ye. Akota ndenge nini après kokota na ye. Akati akati bu akati so ndenge akati concert abude après akei asali nde na tali tali après nga na beta Bercy double Zedija. Yo on fanda l'aise. Wana nde sikoyo na mituna Ferre banda olinga ne Koffi koleka Wera. Hein? On dirait. Nabela nano. Mam na oloba na. Eh, si saka yango. Ferre banda osala nini? Ah, ndo alinga Koffi koleka Wera. Émission ba betanga. Na masola balabala toza na Nondi Mobutu donc Emmanuel Schengen. Ya Tala biso. Ozo comprendre? Tala a na États-Unis oyebi? Fe na nga azalaka moto akozwa. Nondi premier na ndenge balabala tofai na biso Na ndenge Plaka. Na ndenge Plaka. Plaka da Banda. Plaka da Banda. Na félicité d'abord Plata Nzanza. Plata Nzanza, oui. En tout cas, il est sorti de, tu vois, du néant. Toyebaki te que Plata Nzanza na kopo aza mabe boye. Oui. Aye asali eloko, nga ntango nauti kid na ye, nabi ah, otali boso abengisa nga ah, Kings Lover. Ye mpe ya ye, nga mpe na ye, mais Joe aosala ndenge mpo bambisi ezala gaillard boye. Et après, soki olia yango, tu sens le professionnalisme. Bato mosusu baosala cope, mais eza cope na bango te. Plaka da Bande, en tout cas, félicitations. Et nazo insister na bandeko nyonso bazodouter koya otala kolia bambisi wana. Eza yango koboma motu te, sauf que Nzanza atie mwa ordre moko bona ndenge ya boulot. Plaka da Bande eza ya Plata Nzanza. Et c'est un garçon qui respecte tout le monde, il n'a pas assez de problèmes avec les gens, à cause d'un a problème, mais pas assez. Pas assez, ouais. Vraie problématique en paralaté. Venez déguster le goût de ça, donc, et pas Plata Nzanza, c'est ça. Donc félicitations à lui. Vous pouvez avoir Plata Nzanza na plus 244 945 111 659 945 111 659. Vous pouvez réserver. Et vous savez, réservation na bino, bosololi baprix nyonso. Ntango bino bokoya, bolie na bino mbala moko, kolia, komela, bosali fête. Sel mbisi epesaka mposa kofilmer eyaka Plata Nzanza na Plaka da Banda, quoi. Mpe so poste yango, bato basepeli, bamoni openake. Oui, non, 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 inta. Donc bokotaka kotaka mpenza pa Plata Nzanza, bokozala mpenza desi te, bosepela mpenza. Nondi outi Kinshasa, donc oza mpenza mieux placé tosola na yo makambo ya miziki. Nabetisa bato mabaku, nabetisa bato mabaku fort. Na minute oyo, Actuellement nde tofai na yo boye pa Plaka, pa Plata Nzanza, Nondi, so totuni yo évolution ya musique congolaise na minute oyo, selon Nondi journaliste aussi, Nondi akoloba nini? Azomona yango ekomi na niveau nini? Quelques années, on a sali déjà moi 2 ans, je pense, na na Congo. Namoni que musique ya Congo ya na se nanu te, eza na se lisusu te ndenge ezalaki na se. Eloko ebandaki koboma biso na musique ya Congo ezalaki tozalaki kobeta lisusu na poto vraiment te. Ozomona, dans temps tobeta basalle européen te, ezopermettre biso te tos'épanouir. Toza na Afrique francophone et na kati ya Afrique francophone, rivalité ezalaka. Beta libanda ya mboka na yo mpo totala ndenge nini yango consommation ya musique na bino ezaleli. Alors bandeko wana ya bapays mosusu to banigérian, baniger mpe, ou soit basud africain, banani, bamasa oyo ya batanzanien, bakomaki scène wana, on dirait bas'accaparaki na yango. Mais sikoyo nous avons eu quelqu'un oyo azalaki kobunda na bango vraiment, bandaki kobunda na bango vraiment, atikela bango tante, ayebisa, ayebisa bango ke bien même que biso toza na baproblème politique oyo ezopermettre te ke biso to rivaliser bino pour un temps, mais nga lokwa naza na facilité ya kodéfendre pays na nga, na kosala yango, mais naza nga moko te. Il y aura un temps bomonaki bambiaka ya kopi mpe bangoya, tokobeta yango. Et il s'est battu en conséquent. Fally, je parle d'ailleurs de Fally Ipupa. Dans l'exemple opesi wana, elingi olobake bapays wana nyonso otangi wana, banigérien, batanzanien, basud africain, bango bazalaki ebele ebele. Donc moto ando obunda na bango, seule mission ando obunda na bango ezalaki kaka Fally. C'est Fally en fait. Ye ka moto abanda kobeta, banani babanda kobeta, ye ka moto aza kobeta. Abeti so asali, abimisi calendrier na ye, batournée na ye nyonso to ezala kokokisama. Ozomona, donc ye ka moto aza kobeta. À l'époque, Ferre aobeta te, Héritier azobeta te, Wera azobeta te, Kofi azobeta te. Soki bazobeta, baobeta na bapays africain. Ozomona, bapays africain yango mpe babanda obeta, baobeta bapays nini? Ezalaka Angola, soit na pays yango bakenda kobeta epa président yango ezalaka nini? Bakenda ndoke mpe mwa Côte d'Ivoire, mwa ndambo. Babetaka mpe Côte d'Ivoire na Kenya, je pense, na Kenya mingimingi oyo kote bakendaka. Mais le reste ya bapays mosusu, Fally ka nde moto asala nini, atambolaka, atambolaka na bapays yango. Donc il s'est battu à tel niveau que bacombattant baye okoma faible et bacédé, tu vois. Et donc Fally s'est battu ke bacombattant bakoma faible, ozopese maloba nango? Ben oui, naopese. Ongo oloba nini? Donc Fally nde moto alembisa bako, ah? Oui. Fally moto alembisa ba nakosa te, yo mpo oyebiki eza ya bongo. Te, yo nde moto ozoloba, bato baoyoka. Fally. Donc bakomata nde bazalaka bongo, soki batiaka su badésordre wana te na baconcert. Yo olobi Fally nde moto alembisa bango. Eh, Fally, bayebi na ngai na bango, toyebi ke eza Fally moto alembisa bango. Abeta mpe asete bo abi te, non, ngai na mobali, bango baa mibali. Donc le roi bakoki kolala nga te, nga mpe na kolala bango te. Donc na kocéder te, baa banani na courbette te. Donc c'est que nafutaka badroit na ngai na France, nasalaka boye, nasalaka boye, donc nakotisaka mbongo na sol européen. Alors il faut nalakisa bato ke ngai na courbette na bango te, naabondela bango te. Akenda na balogique, akenda sikoyo na balogique wana e akóma ti na niveau ya kofunda préfecture. Et préfecture ayo comprendre que non, baza na raison. Bajo wana bazosala bacope na bango na Laurent Sokoko, bazosala bacope na bango na Laurent Sokoko. Ozomona combat ezalaka bien, après combat yaki operdre sens nango ntango ekomi ke musique ebeta esu te. Et à travers combat toya comprendre mpe bamakambo ebele, bato ebele mpe baya kofungama miso. Mais c'est pas à ce niveau là. Baartiste musicien, mosala na bango, bino mpe eza mpe mosala na bino, bosala boa mpe na bamisala na bino respective oyo bokendaka chaque ntongo, bokendaka chaque butu, borépondaka na bamisala na bino. Non, kozalaka combattant, yango nde koma cop na bango. Combattant, combat yaki kokoma second cop. Ozomona, donc premier cop na bango basalaka ezalaka kokende na bamisala na bango. Bazwa bambongo na bango. Bazwaka bambongo na bango. Bamusicien, cop na bango ezalaka eza musique, baa na misala misusu te. Donc Fally s'est battu lolo lelo basala efungwami. Depuis mpe basala efungwami, on a vu Ferre Gola faire double Adidas Arena. C'est pas une mince affaire. Après tomoni Innoss'B abeta, tomoni Gaz Mawete abeti. Sali ntango na oloba bongo, eza na basalle mythique oyo babeti beti. Aujourd'hui on a Héritier qui va faire la salle musicale, et la scène musicale. La scène plutôt, musicale, la scène musicale. On a Fabregas, Fabregas Maestro, qui va faire Casino de Casino Paris, de Paris. le 31 août. Un concert sur lequel je soutiens totalement. Pour, un fanatique à musique à Fabregas. J'aime cet artiste profondément. Donc on a l'ingake, on dirait artiste belé à Congo, bon ça va aventure, tant on a Fabregas faire des choses. Hein? Ouais, je répète. Namona on dirait ba musicien belé ba s'aventurer. Katon bon tant on a mon Fabregas ça ça cop. Nakota na ba répétition ba artiste ebele, David. Hein? Nakendaka ba répétition ya ba artiste ebele. Mais tant nakoma na répétition Fabregas, natala, wow, joa musique. Mpona répondre na question na yo, musique ya Congo eza na se te. Na minute oyo, musique ya Congo eza na se te. Musique ya Congo eza ya mata, eza ya mata. Moto abundi makasi mpo musique ya Congo wana ezala na se, Fally. Bamusique ya Congo so eza ya komata grâce à Fally Ipupa. Fally et puis na baeffort ya bato mosusu. Non, d'actualité, Ferre Gola autaki kolivrer concert na ye na Genève, na Suisse. Selon yo Nondi, otali concert ya Ferre Gola, omoni yango ndenge nini? Ferre, ouais, concert ebetami, j'ai vu des images, c'était bien passé en termes ya koyemba Ferre d'abord. Mais sauf que ezalaki mpe na mwa balacune ebele oyo eza œuvre humaine nyonso to ezangaka balacune te, ezangaka mwa baerreur te. D'abord j'ai pas compris pourquoi la salle était tout noire, pourquoi il fallait bapelisa mwinda te na kati ya salle. Idéologie ya tout noir ezongi su na Ah, ben na oui, Genève. Na Genève mwinda epelaki te, mais nakomona baimage, namonaki bato bazalaki na kati ya salle. Mais pourquoi faut kotia noir, il faut koboma baminda nyonso tu, mwinda ezalaka likolo ya podium? Soki eza stratégie ya Ferre Gola, ezopose problème. Ezopose problème. Il faut bato bamoto mona salle mobimba, il faut toyeba so asalaki plainte, asalaki plainte. Mais na baimage comme si Baimage ezalaka truqué anytime. Neti par exemple salle wana oyo baopublier wana ya bato plein wana, eza ya image ya Ferre te. Ah? Eza image ya 50 Cent. Image ozolakisaka oyo wike. Ezotambola na baréseaux sociaux, photo wana etambola wana, bato, salle mobimba, eza image ya Ferre te, eza ya 50 Cent. Balongoli yango, bazwi yango, bato bazwi yango mpe 50 Cent, batia yango ke eza concert ya Ferre. Ferre asali plein ndenge wana te, mais bato bayaki. Ozomona, donc wana eza eloko, eza lacune ya liboso. Déjà, pour la voix, on peut pas reprocher Ferre, il chante très bien. Il a une voix angélique. Naloba coup très bien te, aloyembaka trop bien. Ferre so azoyemba, tu sens le frisson, osanti mpe ke jo jo moko boye, oza comprendre. Alors oyoka Fally sec, so oyoka Fally sec, osanti mpe ke jo aoyemba na âme. Bato wana baka ndenge wana. Moye bato ebele bayaka na baréseaux sociaux, on dirait mpe, bon, c'est normal, baa bafanatique, bafanda pembeni na bamusicien te. Nga afandi mpe nga bazwaka mpe temps ya kofanda pembeni na bamusicien te. Ozomona, donc bamonaka bango na mosika, akoki kointerpréter ndenge alingi. Fanda pembeni na Fally, tu comprendras que jo aza maestro na mambo oyemba, tu comprendras. Fanda pembeni na Ferre, comprendre que eya logique te motu moko aleka na te baboya ye. Mais l'organisationnel na kati ya nini, c'est ça qui fait le mal en fait. C'est pas ya epai ya Ferre. Organisation ya Ferre Gola ezalaki bien te? Eza bien, ezalaki bien te. Hein? Ben oui, Ferre Gola, ndenge nini akosala balance retard nde, pardon, ndenge nini akokota salle retard? Pourquoi? Pour attendre les gens? Pourquoi? Pourquoi il faut akota retard? Côté concert ezalaki ya airtel, minute nango ediminuer mpo yo mati retard. Ça va faire comme l'artiste musicien mona akenda concert ne na Afrique du Sud, grand artiste ya mboka na biso. Nakota concert na ye na Afrique du Sud, tozala biso na bafifi siwa, ngai Fifi Siwa, bagires Malele, oza comprendre. Mais manager ya salle aya kokitisa ye likolo ya podium parce que heure esili, akota retard, abetika une heure du temps ya pamba. Baye kokitisa une légende ya musique na biso na podium, bakata heure esili, heure bafutaki ekoki. Tu vois le défaut des artistes musiciens congolais? Manque à professionnalisme. Manque à professionnalisme. Tu peux pas commencer ton concert en retard. Faire le marketing ya air, yebisa bacongolais que c'est vrai, bolingaka cope mingi, mais oyo eza tel divertissement, boya ata air tel, tosepela. J'ai vu des gens chanter dans la salle, tu vois, j'ai vu des gens faire la vidéo, ils chantaient. Sikoyo ntango baoyemba wana, eza temps wana nde elongola biso stress. Temps wana ezo na temps wana ya moke ezolongola biso, ezosala ke tobosana baproblème ebele to wana yango na bafamille. Non, libimisa na différence ya baconcert ya Ferre na baconcert ya Fally Ipupa, na baconcert wana nde bazobeta na poto boye. En terme ya spectacle, chorégraphie eza kaka nde bato babinaka te, bango batelemi boye, bobina te. Wana ya chorégraphie, c'est l'ensemble, eza ensemble ya oyo nyonso tu bobongisi mpo ezala ezala en ordre en fait. Bobungisa te, bosala nini te, otelema ndenge nini, bato baolata ndenge nini, esala ndenge nini na moment tel, esala boye, tututututu wana nakokota ndenge nini, balumière na nga so natelemi, efrappe nge, ekie boye, ezongi boye. Tout ça, tu vois ça dans le concert de Fally. Au concert de Ferre Gola, tu sens que lumière na il y a pas, il y a pas une chorégraphie en termes de bon, batika bakoma spectacle wana te. Okoma eza baconcert na biso, toyaka, oye, obandi koyemba, oyembi, bobini, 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 mabanga banini, tout ça, tout ça. Dans le concert de Fally, tu verras pas il y a un tel, il y a un tel trop. Mais dans le concert de Ferre, tu trouves que dose nanu, dose nanu, dose nanu, ntango baloba dose, ye kuna mbwaka, David Wembe, nani, tout ça. Donc omonaki bato baza na bacompromis na bato ya mabanga, tu vois. Alors babiloko wa ndenge wana ezopermettre que bato basala différence ya moto oyo abeta concert ya communauté na moto oyo azobeta concert bacommunauté nyonso basangani. Fo bamona eloko ekotikaka bango na misu, ozomona. Donc différence eza yango wana. Fally na baconcert ne, ça paraît trop organisé par rapport ya baconcert ya Ferre. Mingimingi ezalaka ndenge wana. Nondi kotala concert ya Ferre wana, bato ya balabala, kotala concert ya Ferre, tozomona Ferre eya na nzembo mosusu aoyemba, baémission esengi baintervenir, micro oyo leader ye moko Ferre azoyemba, il faut bamusicien baya oyembela yango. Mais babiloko wana pa Ferre, pa Fally plutôt, aire moko tomonaka yango te. Différence eza nini? C'est chaque artiste aza na piste na ye. Donc ndenge aza na ndenge amati micro, piste na ye ezali, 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 ezali. Botala baconcert Fally abeti na, tala concert Fally abeti na U Arena. Ntango ozomona ke mutu azomata, azomata na micro na ye, eza te soki azongi boye te, eza na bakombo bakoma Fally, Youssou, Nino, nani nani nani, c'est-à-dire mutu na mutu na micro na ye, mpo loba teke batieli yo poison, ozo bapesi nga micro ya bien te, basali boye te. Ntango ozomata, oza deya na micro na yo na ndenge na yo, ozomona. Mais baconcert oyo eza organisé na communauté et que baprofessionnel te nde batravaille. Bo papa, ozomona te na concert bato baoloba e bobongisa son, efai baloba ngo mpata na français mpo bato basala bayoka. Wana concert affaire. Na concert affaire. Bato bagangaki bongo. Bobongisa son, ben oui. Ezalaki en guise de quoi? Bato bagangi bobongisa son. Kasi so eza mabe ti ntango bamusicien babandaki mo, ntango avant Ferre amata, so ezali kitoko te. Mpo na nini balance esalema na retard? Ferre mo mpa mati na retard. Komata na retard ya Ferre wana eza kaka mpona kozela bato te mpo babongisa son. Lelo baconcert ekoma, bakoma yo oza, d'ailleurs oza artiste musicien, oza artiste musicien, tu chantes dans une église, obetaka drum, osala makambo wana nyonso te. Lelo bato bakoma koenregistre balance na bango, basalaki, batiki yango eza enregistré. Donc soki boye bokobeta yango na bameme note nini, tout ça. Alors comment est ce que kokóma na kati ya concert, son ebebi? Ozomona babiloko wana nyonso tu, il faut quand même mpe toyebisa bato ke eza bien te. Ozomona, Ferre il faut asala effort ya kolongola biso na kati ya bamakambo oyo toloba yango anytime na baémission na biso. Il faut tochanger deya chapitre ya maloba mosusu. Na ba tozo réclamer trop eloko moko ezosimba te. On t'a dit de ne pas de ne plus entrer comme ça, okota lokwa mwana malongi, okoti, otie mpe kaka boye, tout ça. Ah, nondi. Oh, naloba mabe? Sikoyo oloba nini? Kokota su ya entrée ya Ferre na Est-ce Genève. Qu'il y avait eu du wow na kati ya Genève wana? Kokota na so ekomi su mpe ka problème. Akotaki ndenge nini? Ka ndenge akotelaki na Adidas Arena, ka nde akotaki ti. Mais soki ozoplaire ye, problème eza nini? Non. Hein? Papa. Kokota Ferre wana. Te, wana te. Mwana malongi. Wana mwana malongi. Ya Tala. commune. Ya église nini toko? David omisanga mabe, moi mamu nalinga. Te, yo nde moto ozoloba, yo nde moto ozoloba. En fait, naye osepelisa moto aya te, naye koloba makambo oyo nga na omona. Ozo comprendre? Entrée ya Ferre Gola. Non, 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 papa, tozalaki na stade de Martyr. Ferre Gola aza artiste, il faut atia bato mitu ke obebisa biso motu. Concert ya Moïse Mbiye na stade etika bato eloko moko esala polémique. Bi, bi, boum, maintenant voilà, Yesu ndeko na. Ah, bato bakoti na baflambeau. Papa, soki ezalaki ke toki oyemba banzembo wana ka Ferre oyembela biso, toyoka wana bapalin, toyemba yango fort. Tokendaka concert mpona totala biloko oyo ezalaki na kati ya CD te, tovivre yango en live. Tokendaka concert mpo toyemba na artiste, c'est-à-dire artiste azoyemba, biso mpe toyemba, tose défoule. Tokendaka concert tomona Ferre azobina, akotaki ndenge nini, c'est-à-dire eloko oyo ezolekela biso. Eloko ata tokendaki Francophonie, tomoni makambo oyo tomona te na Congo. Esala ye bato bien. Ben oui, bajet de lumière wana ebeti boye pu, ekei boye papa, Bill Clinton abimi, asali basaper. Ozomona, togangi, tokei na bandako, tobi non, totikala omona makambo wana te. Mais Ferre Gola obetela biso concert, c'est vrai que tu as ba oye mpo bato bayoka yo ndenge oyemba, batiela biso un plus. Donc Alain ya mongongo affaire na baconcert du nouveau eza te. Du nouveau eza te. Spectacle eza te. Bato balobi Ferre Na bilamba sika. Oyo abakisi. Aza bilamba sika mpo veste wana bleu wana yaka rare epa bana mibale. So omoni moto alati veste ya bleu, nayebisa yo aza mystique, mais akóma na moto ayebi olatisa ye. Ferre Gola. Neti ngai na veste ya bleu te, yebi sikoyo bacostume bakung fu wana yango bani. Ntango tofanda vea, totali veste ya bleu, eh! Nga na sensei du kung fu looking. Wagner Yakuza. C'est tobi non, respect Ferre Gola. Tu vois, veste wana ezalaki na nkuma. Ezalaki na nkuma, donc bilamba sika ebakisami. Ferre Gola afanda na Werrason. Ferre Gola abeta ba concert na ba salle mythique ebele, amona Werrason ndenge abandaka kokota ba stratégie ya Werrason wana na ba entrée ya frère, akoka kokopia yango te. Ferre Gola en terme, Ferre Gola nayebi te, mais Ferre, je parie que Ferre Gola ayekola Wera trop te. Hein? Ferre ndenge afanda pembeni na Wera bongo, bastratégie ya Wera oyo nde bazokanga. Ayekola Wera, ça prouve que Ferre Gola azalaki fanatique ya Wera te. Papa, okenda baconcert ya Bill Clinton, okenda baconcert ya Fabregas, tant de Fabregas akota na showbase, batie babando banini, tout ça. Jo eza nini? Napesi Fiskiala, député national, mbote. Oh, Fiskiala, député national. Mon oncle Fiskiala, député national. Fiskiala. Napesi mbote Pilelo, Papi Pilelo, respect. Pilelo top dej. Comment on est dans top dej? Nga ntiake bongo Pilelo. Top dej. Pilelo, en tout cas un grand merci na yo, un grand merci également na masa na ngai, le DG ya Kitu Travel, Patrick Kimbondo na Anwar Tusevo, bamasa na ngai, bato tu moto azosalaki bajeune ebele na Luanda awa ya Sidadi bavoyage lelo, bazala na bavisa Europe, banini, tout ça. Wana Kitu Travel. Travel. Donc bandeko bazwi solution ya bajeune ebele. Omona mo baotambola tambola, baolukaka bambonga babillet, bavisa. Déjà Patrick Mbondo na Anwar Tusevo bapesi bango. Anwar Tusevo na Patrick. Na Patrick Mbondo, bango bazopesapesa bavisa. Travel, bango baopesa bavisa. Ah ouais. Donc bato baozwazwa basolution, solution a. Et puis mon vieux itakosaka nga te, il m'a jamais menti, Ben Willy, le Gabonais le plus suspect, le Gabonais le plus dangereux, le seul fantôme qui sourit, puissance mondiale. Dibodi di nene. Nini? Dibodi di nene. Elakisi? Yo loba kaka. Nini? Ben Willy le Gabonais, Dibodi di nene. Dibodi bi nene. Dibodi di nene. Dibodi di nene. Regarde. Ah, papa, Ben Ben Willy Willy le le Gabonais. Gabonais, Dibodi di nene. Yeah. Je suis pas encore rentré. Ben, je suis encore ici pour traiter quelques dossiers et qui brusquement. Et puis, masa na ngai pe, le président Giresse, c'est qui est bien. Président, C'est qui est bien. Le président Giresse, Président c'est qui est Giresse, bien. c'est qui est bien. Aza patron, aza jeune roi biso abonga na ye na vie. Atambolaka na bajupe moko ya motuya motuya. Et puis motu mosusu mpe ayambi nga bien lisusu eza nani, bon, Lebo Kanda aza partenaire na nga, Lebo Kanda Pentacle ya Lwanda. Ouais, Lebo Kanda Pentacle ya Lwanda. Aza partenaire na nga. Akabela nga te? Mpona Naomi Kanda obi. Akabela nga te? Eza na bacode ti. Ah, code. Ah. Code eza ke Ah, nonde ya. alobi tofungoli page. Code ya code, ya. Lebo na déverrouillé. Masa mosusu ayambi nga bien le même jour nakomaki, afutela nga je crois 2 jours ya hôtel. Père Sa Majesté. J'ai Sa Majesté, grand P. Na comprendre te, na Wenge moto apesaka nga ezaka Gires dollar. Bazalaka bongo na dollar pour tout ça gondo. Te, dollar pour toi azalaka kokabela nga depuis nakóma na Congo, akabelaka nga lisusu te. E motu mosusu mpe azokosa nga lokola problème mosusu eza Hervé Moke Soba de Soba. Hervé, nabonga na nga. Ferre Gola. Ah. Ferre Gola akonsoma. Ferre Gola. Werrason bien te. Te, azwa vraiment temps ya kofanda na Wera, mabanda okipe mambo Wera azakosala te. Bastratégie ya Werrason avant ndenge nini okotela concert, cheval moko boye ya C'était pas- hélicoptère, c'était pas un bon- moto. C'était pas un bon élève de ça. C'était pas un bon élève. Et pas Wera. En fait, Ferre Gola bando tia na mutu na ye déjà que nga pe na apporta un plus na Wenge. Donc nga na papa leki oye mora loba. Donc je n'apprends pas, moi je viens apprendre aux gens également. Nayoka masolo moko boye, bato banda olobaki Ferre pa bande ko apprendre bato koyemba na maison mère. Ozomona, donc Ferre Gola ya te po azwa un plus, c'est pas Wera. Nayebi te soki ba 12 basala yango bango nyonso te. Mama, ozoloba ozopesa yango. Ben oui. Ferre Gola ayaka maison mais pas eloko te pa. Azwa eloko te à part kobonga la vie na kosala kombo. Azwa oyo namonaka Ferre asalaka. Bacaractéristique musicale ya Werrason. Aza yango te. Ferre azwa yango te, Ferre akopia yango te. Papa Ventoni. Wera akondimi soki aleki Michael Jackson na succès, akolimi soki ala kisi fort fetone. Ntango asala biso na double Atlantico, tala ekoteli na ye, akota ndenge nini. Après kokota na ye, akati, akati bu, okanisi ondenge moto akati concert, abude. Après akei, asali nde natali tali. Après nga nabeta Bercy, double Zénith. Yo ofanda l'aise, phénomène, phénomène, papa. Ferre amona babiloko wana nyonso te. Ferre Gola amona babiloko wana nyonso tu te. Ferre Gola ayembaka. Et puis tala musique Ferre Gola asalaka, est-ce que c'est digne d'un vrai fils ya Wenge Musica Maison Mère? Hein? Ngai Augustine Ngalu, façon na ngai ya koninga, Nzambe ayebi, nabuka jamais mibeko. Eh, ah, alobaki na ngai na nzela ya kozonga, ngai butu mobima nalali mpe bapanse libanda ya Wenge. Non, mais Ferre Gola azocopie presque bavi wana nyonso. Ferre Gola aza na bacapacité wana, aza na batalent wana. Musica Maison Mère, yango na oloba, eza libanda ya Wenge Musica Maison Mère. Oloba nini? Donc Ferre, banzembo na ye esenquadraka te na place ya wuta? Ben oui. Na Bible baloba moto azangi bolingo akomona Nzambe te. Wana moto mabe akomona Nzambe te. Ah. Sikoyo yaka Ferre, nazoluka kikangi yu na kikangi yu ya libanda ya Wenge ana odemba ya bamadilu, odemba ya Pepe Kale. Mabe eza? Ya mabe te. Yango nalobi, il n'a pas été un vrai fils oyo aapprendre papa na ye, po so aapprenaki papa na ye, tolingai tomona diwenge na kati ya Ferre makasi mpe wana. Oza comprendre? C'est ça. Donc musique ya Ferre eza musique, mais par contre, aza na mwa Kofi na kati na ye, mpe mwa Tchatcho mpe eyaka. Ozo comprendre? Eh, sikoyo wana nde sikoyo naomituna, eh, Ferre abanda olinga ne Kofi koleka Wera. Hein? On dirait namela nano, eh, mam naoloba. Te, sisaka yango. Ferre abanda kosala nini? Abanda olinga Kofi koleka Wera. Émission babeta nga. Na masolo ya balabala, toza na Nondi Mobutu. Donc Emmanuel Schengen, tala biso. Ozo comprendre? Tala ana États-Unis, oyebi. Fe na nga azalaka moto akozwa. Balingi opesa nde biso te. Te, nga nazwaka. Nga nazozwa te. Nga mpenza nazwaka. Nga ayebi le pourquoi naoloba naozwa te. Donc nayebi le pour ye mo nayebi place aza, yebi le pourquoi David azoloba nazozwa te. Emmanuel Schengen, balobi yango nde na mito ezofuta. Ben oui. Journaliste pro, pro Fally, pro Ferre. Bazolimite mosala na bango, ndeko na nga. Eya nango na gravité eloko moko eza nango wana te, kokomisa bato danger, tout ça, eza nango te. Eza. Te, eza te. Ememo poto. Koleka feneya ezalaka nini? Eya yango wana te, papa. Nga nakoke poto na personnalité na nga et non na banditisme. Baoyo bajournaliste bakokoma bapro bamusicien, bakokoma bamandia. Bazokoma bamandia, baoya nango mpo na eloko. Donc solo komo okomisa Ferre. Eh, parce que mpo bawarrior babanda okabela yo. Nga asolaka na président Alain Visor, akabela nga bela warrior te, na warrior te. Nasolaka na Plata Nzanza, akabelaka ngai. Naza villageois te. Naluka nasolaka na Pilelo, Papi Pilelo aza Gaulois. Ya makila. Akabelaka. Pilelo aza Gaulois. Mais nga Eric iPhone Monsanto. Nga nazalaka, Eric akabelaka ngai suta, akanisa na bonga nani. Pilelo akabelaka nga, mais naza Gaulois te. Ozomona lelo naza na personnalité na Kine ke bagaulois bayaka émission na nga. Ba warrior bayaki émission na nga. Ozomona? C'est mieux ezala ndenge wana, bayeba ke na bango, na fanatique na bango te. Natangi ku mutu moko te, Ibrator. Ibrator Mpiana, Yale, Ebala Loembo. Patrick Beckham. Patrick Beckham. So ok, concert répétition Patrick Beckham, to concert à Patrick Beckham omona. Lady Maître. So ok, concert à Yale omona. Mais na TV, c'est autre chose, c'est mon boulot. Fally ne me paye pas, je suis payé par DG Jérémy. On s'en reprend. Moto alandelaka ngai eza DT na biso Homo Fortis Elikia. Nasalaka na chaîne ya Christian Bosembe. Christian Bosembe, ouais, ouais. Bafutaka ngai nde kuna. On s'en reprend. De l'autre côté, naza mpe DG ya Niveau TV. Naza mpe lisusu na kati ya Cactus Télévision epai ya Charlie Prince. Donc Charlie m'a donné peut-être une fois transport, mais fallait te apesanga nini nini na vie. Charlie m'a une fois payé le truc, mais fallait te faire été tout ça. Ozomona. Donc tokosa ba conscience na biso pamba. Ozui visa na yo ya yo moko. Oki oleki na TV obi Fally mutu asalelaki ngai. Ferre mutu asalelaki ngai. Nani mutu non. Tant nasali critique ya Ferre, ah nasali critique. Mais cela ne veut pas dire que je suis jaloux de Ferre. To naza pro Fally. Non, nasali critique oyo batu tout même Ferre ayebi que ça vrai. Hein? Ouais, mais nasali critique. Olomona. Neti nga so oyebisi nga 20 ans na kisi na oboya. Po na kuta wera, na mona wera sa na kata loge, ba préparer concert à Palanka nga matase na oyoka Yesu ndeko na boni. Oh, mais ba jo ba benga kisi, ba benga démon na ba nzembo yo toneni. On va voir David Ewembe. Donc ça veut dire la science de l'opinion, c'est aussi respecter les opinions des autres. Ouais, Nous sommes obligé, obligé. Dans, oh, on a les opinions dans là. Dans ce musicien Monique na banda kolobela, il doit me payer. Abengi nga officiellement c'est nga mikanda, alobi kokomi attaché de presse nanga à partir à Delon. Ouais, ouais. Ozomona. Donc nga naza dricha te na liaka na poche ya bato wera te. Ozomona. Naza Alexis Wetchi te na liaka na poche ya bato Fally te. Donc nga naza na ngaka musicien ye na Blaise Ndule ofuti droit na yo ba ya boleki boleki papa papa esili nango akabo. Donc on a j'ai et puis ça me va pour l'instant. Pe ba poto wana tokenda wana sima ba musicien te po ebima ke bango nde so pe ba memi nga na boya te. Na yoka bato ba loba ngo beka ma memanga. Na yoka bato ba loba ngo Fabregas wa memanga. Na yoka bato misusu ba loba Héritier wa memanga. Na yebi na nga te botika kokosela nga mwana bato makambo na ba mokolo ba orchestre wana. Na yebi na nga bato oyo bako, oyo, papa sala nga ba journaliste na Congo. Na yebi ba journaliste Fabregas wa mema. Beckham nda omema musicien te. Ah, masala nga, mutu na nga. Ah, mema te. Ozomona? Lady Patou Maître. Gigal, l'imbattable. Lady Maître obeta na Uptown Hotel, à Uptown, na kati ya Suisse. Na senga ba Congolais to ya to soutenir la bonne musique. Lady Maître Patrick Beckham. Ah, ba musicien faut ba koma loa Beckham pe. Simplicité wana ndira sango na nko, ndira bombela biso lo mwa bona sima. Patrick Beckham en tout cas, merci pour tout. Merci pour, hein, oza bongo. Et ça la bien quoi. Non, de profiter pe ka opesa ba mbote na bato ayo, po to sisi na biso pena. Merci. David Ewe mena lekine émission na revoir à la vie. Nga pe arrive na zaka na yo. Obligé, obligé. Masola balabala. Merci na plaque d'Abanda, plate Nzanza. Merci na ba patron nyonso tout o balinga nga na Angola. Na nalinga pe bino mingi 001 ya vie na nga. Le boss Cédric Teka. Cédric Teka, ouais, ouais. 001 ya vie na nga. Donc, moi, c'est bato tout balali. C'est-à-dire, bato tout balali bakangi ba porte. Ya lobaka ke non de oya. Faut natika porte polele. Cédric Teka. Cédric Teka 001, motema ya Sarah Aleda Teka, un grand merci à toi. Et il a crié en moi depuis na banda carrière na nga na Congo, ah, na Angola plutôt, api na kie Congo, na oti okende kobima Prix de l'espoir de la chronique musicale 2023. Ah ouais. C'était le seul et l'unique personne parmi batutu balakanga. Batindelanga l'art esalanga boye, tosala nini, tout ça, ka ye moto atindelanga mbongo. Natanga bato balakanga. Te, yokela bango. Nayokela bango mo. Et puis je remercie également Espoir Ngoma Yondika Solo Ebembe, Papa Balabala, grand frère. Il n'a jamais cessé de me donner les conseils. À chaque temps, il faut appeler ça un conseil à l'andanga. Non, non, dit boye, boye, boye. Et ça la bien. Et bato ndeka baapembeni na ye mo balingaka basala neti mwa nini, mais Papa Balabala toujours. Un grand merci également na bamaso bayambi nga bien, DJ Champagne de Luanda. DJ Champagne, ouais. Et un grand merci également à Lisa Queen. Et Lisa, Lisa Queen, ouais, namonaki na Luanda, ouais, aza pa, Lisa Queen, masa na nga nalingaki mingi. Un grand merci également. Biso mpe tosali compagnie na biso ya basurprise, compagnie na biso ya basurprise de cadeau, tout ça. So oza na anniversaire na yo, ocontacte kaka Kings Lova. Kings Lova. Agence Marisa Event. Marisa Event. Oh, meloma mwa bona. Te, monaki. Marisa Event. Event, ouais. Ah. Marisa Event. Na memi wana Donc, ndenge ya portugais. Ah, yo memi wana ndenge ya portugais. Donc bandeko, tubwaka na Congo, oza mpe na Angola, biso base ya précisément na kati ya Kinshasa. Donc soki oza na posa osala motu moko surprise, eza ka anniversaire te, okozala na possibilité, omoni ke eya na frère moko edanga na vie trop, lelo soki nakomi boye, ekomi eza mpo na ye. Alors nasala surprise na remercier, puisque ata mwa champagne moko to nini, nini nini, mwa carte moko bokomi malobo, oza nango besoin, biso toprofessionnalise yango, banini, tout ça. Contacter Marisa Event, okocontacte Kings Lova na banumero, topesapesa banumero ya Kings Lova. Ye nde moto aza 2G ya Ya entreprise. Et puis un grand merci na Elvin Owata. Et Elvin Owata, ouais. Mon frère, un grand merci à toi, un grand merci à Sensei du Kung Fu Looking, Sensei, merci na bandeko nyonso tout bayambaki Nondi Premier, Ferne la Lixiez, journaliste. Ouais, Fernand la Lixiez, ouais. Et voilà, na suka.